Alors, na kati hôpital nde liwe yaki. Liwa tango yaka, vraiment mutu aye bakate. Même nga mutu nazo tatola, nga na ye bate ke nga na kufi. Mais pona yako ye bake na kufa, eza tango ba ye ko zongi sanga en vie, na ye ko fongola miso na zana kati yo serke na siwa mabele. Po, basala deja enterrement. Ndenga ko yako remarke ke, na kufa. Mais l'air na kufa la hôpital nga na yebate. Mais na kati hôpital avant na kufa ni na monaki. Shalom peuple de Dieu, shalom frères et sœurs dans le Seigneur, topamboli bino na kombo na Yesu. Kolo apambola bino epai wapi bozwami pona kolanda tranche na biso oyo tobengi na kombo ya témoignage. Topesi bino mbote une fois encore na kombo na Yesu epai wapi bozwami. To pamboli bino lisusu. Émission topé tranche na biso ya témoignage et kozala animé comme d'habitude na biso mon côté. Donc sur le plateau, nous serons accompagnés d'un serviteur de Dieu et d'une servante du Seigneur. Et bongo, ensemble avec le serviteur et la servante du Seigneur, toko développer oyo tobengi témoignage. Témoignage eza nini? Eza makambu oyo Nzambe asaleli ndeko na biso. Pende konabiso a bombité, a lobi, je vais partager avec toi qui me suis de l'autre côté pour que le nom du Seigneur soit glorifié. Na yango to pesibinombote, biso tozali na Congo Kinshasa RDC, tozali la bonne semence, c'est toute une équipe, c'est une chaîne de radio et de télévision. Tozwami na Bambo Kanyonso, na Manchester, na Royaume-Uni tozali. Et pas yo, vous pouvez nous contacter Nandela ya Mosali Nanzambe Didier Sengambo oyo azape na équipe Mobimba ozala na Londres ozala na Paris ozala na Amérique na Océanie topé na Afrique. Il suffit seulement de nous contacter par les numéros qui sont en bas de vos écrans. Vous allez nous contacter et tokoya esika bozwami yona témoignage na yo tokolanda yo. Et nous allons le partager avec les amis. Le nom du Seigneur sera béni. Wana soki obengi ezala ozana Japon, na Turquie, partout okobenga manager na biso akoyamba yo, pe biso équipe mobimba toko kita sur place. Nous allons parler en long et en large. Toyoka oyo Nzambe asali na bomo inayo. To partager yango na mokili mobimba. Dans le réseau social tozali na okoti na Facebook. Obeti la bonne semence. Okomona logo na biso ya bonne semence et quoi paraître, il suffit juste d'envoyer une demande to kondima yo. On va parler en long et en large Nzambe akopambola yo. Témoignage na plateau ya lelo tozwa mi biso mokote toza ensemble avec un homme de Dieu, un serviteur de Dieu que beaucoup bayebi pe misusu bayebi te. Solola na ye lelo pe elongona mama na biso na si azwa mi pembeni. Tolobi, bonjour papa pasteur. Bonjour. Alors pasteur, nzamba pambola yo et to pamboli nzambe pona journée ya lelo, pe pona disponibilité oyo a accordé biso. Pasteur, biso to yebi yo, mais ezana bande ko mususu ba yebi yo te. Okoki ko se présenter penza kombo nani pe osalaka nini ozanani vraiment. Merci. Kombo nangai pasteur Kikamona Ndarabu Benjamin naza moko ya ba pasteur na kati ya ECC amen protestant okay. Nazo évolué na kati ya 3e communauté kuna na niveau ya province ya Manyema na Kindu na kati ya RDC. Alors, Nzambe kunande abenganga na nzela ya bikamu. Amen. Et suite ya nzela ya bikamu wana, yango ebimisanga penza na village. Parce que, okomi Kindo koti ti na village ya Manyema nde esika, wapi na kutana na Nzambe na nzela ya bikamu. Et kunande Nzambe abimisinga nandenge lelo na komoleka presque chaque pays, chaque village, ko annonce bolam na bona na Nzambe oyo asalaki na vinanga. Amen. Merci papa pasteur. To lingi penza to précisé loko moko pa bandeko. Papa pasteur Benjamin Vandia wa Vandi Pambate ezapo aza missionnaire.
missionnaire aye ko tato la oyo nzamba sali kati na bomo ina ye. Ndeko yo oyo zana habitude ko bomba oyo nzamba te kati na bomo ina yo pomo suswa bongo la mutema, nous t'appelons ya ko pesa témoignage, ya ko témoigner parce que Bible lobi soki oyo kingai soni na mokolo asuka ngai pe na koyoka yo soni. Papa Benjamin tozongisi maloba na mboka na yo, yebisa biso na nou témoignage tope expérience yo passé na nzambe na yo ezala ki ndenge nini. Merci maman. Na 2009 nazala ki victime ya liwa. Liwa euta ki na nzela ya poison. Oyo mbanda ya mama na biso atiela nga na leki na ngai. Alors bon, le fait na kati histoire mobimba mama atika biso na ndako alibala toza bana mike penza nga na leki na ngai ya mwasi Charlie. Donc nga na za mwana ya liboso sima wana mwana ya mibale mwana mwasi. Alors mama atika biso na ndako alibala ndenge papa ayebisaka biso eloko ekabola ki ena mama ezalaki elamba ya fete. Mama zalaki na besoin lata mukolo ya fete. Lokola papa zalaki na makoki ya kosomba bilamba te ebenda mwa mubulu kati na bango tina niveau ya separation. Alors mama atika biso ndenge papa lo bakanga na tikala na 4 mais leki na ngai une année et 2 mois wana azalaki nano atakomela nano asilisi atakomela te. Et tango libale esili ake kozwa mobali mosusu mama akena ye. Papa wa simamwa yabo kona biso ezalaki mwa makasi penza talaka na village vinyo sezo de pangre na bilanga. Soko ke bilanga te mwayo lia ezate mwayo zwa mbongo ezate. Papa tango amoni souffrance parce que mwaya kota zambe ezate leki na ngazo tungisa ngana zo tungisa e yangonde etunaki mama e papa aluka mama ya mibale. Mama Alphonsine. Nde mama oyo abokoli ngai na leki na ngai ya mwasi. E lokola mama atika biso na bazaj. Vraiment toyeba te ke mama Alphonsine azala kande mwasi ya papa. Me toyeba ke mama Alphonsine aza mama na biso. Alors papa abomba sekro ya ayeko lobande yango sima makambu nyoso. Le papa bomba kali kambo keno mama Alphonsine ne mama na biso. Et tango to bandi ko vivre nde e compréhension ya ki kokota entre biso bana mi bale ya liboso na bana oyo sika akoya ko bota parce que tango mama ye ko bota bana nde place mobule bandaki vraiment na tato la kango avant abota bana na papa tozalaka bien na mama mais tango ye ko bota bana na ye moko bana misatu ya liboso mobali na basi mi bale mais moko ya mobali wana ayaki kokufa atikali na bana mibale ya basi tango mama ye kozwa oya ye bana amonishika ngana leki nanga tozali so na plaste epai na ye mama komikaka ye na bana na ye biloko nyoso ye na bana na ye do presence ya ngana leki nanga ekomosala ka mama malalese azwa gêné vraiment et mama yaki kokutuve bon il faut asala nyoso to longwa na ndako atikala kaka ye na bana na ye. Alors tango atikali don e komishika so papa aza wana zo simba biso neti mwa kolinga biso pono flatter papa mais na absence ya papa akomi komoni sa biso pasi kopimela biso biloko ya kolia kozangi sa biso ba punition mosusu exagere don to supporta nyonso tango ngana yaki komona souffrance eleki na ye koyebisa papa e nzoka raporo wana nde yaki lisu kobakisa motema mabe. Alors biloko la bopesa papa na bino rapport esili sikangana bino obie bino bien ngai. Alors et comme habitude so papa kaka déplacer mke akoti singana leke na ngana kati ya armoire pour que ataba pa ya bayena lupango bakuta kabiso te bakuta kaka bana na ye. Bon ba biloko mosusu papa zalaki osala lokola na za unique garçon na telema jusqu'à papa biloko nyosu ya ndako telema pe kutime na bango ya barega po papa za murega mama murega. Alors na barega kuna na est ya Congo. Alors bazalaka mingi na consideration bana mibale ke bana basi. Alors papa sika nyosu wana bandaki osala eloko nyosu ya ndako azo komande kombo na ngai Benjamin donc nyosu wana na mtema mama ezo bakisa kaka moto. Alors yaki kosala nga penza na mama tokomi binemi.
Alors, maman a monique nyoso azo sale azo simbate, azo souffrir biso azo simbate, nini tolata tenanzoto. Abandi koko se la biso moibi, koko se la biso makamwe de temps en temps bazala ko beta biso pona moibi, or tozo ibate. Nani a kondimela yo za mwana. Tu maman monique balingi bako tsangana leki nanga na classe, maman kreye kindoki na kati andaku, pour ke kaka papa benga na biso. Bon, abandi ko lobake bano nazo mona bango clairete baza bandoki papa zo kipete tamo amone ke papa zo kipete nde mama aye ko créé na butu moko aye ko longwa na mbeto ami bambi na mabele abandi ko ganga ke Benjamin Tikanga na salio nini etango azo ganga Benjamin Tikanga i papa tala na montre voice toza na 0h papa zui machete alinga katangai nde mama tongo ake ko lukanganga Zoka nganga na ye wana bakopera banda kala ye ko confirmer pe na papa ke tozala kabandoki. E tango papa tuni nganga shika nini tosala po kindoki shila nganga lobi meme ngana koka kindoki ote vomie obenga na bango. E papa zalaki sima ya maloba nganga ba bengani ngana age ya 7 ans na leki nganga na 5 ans tolala libanda. To beta libanda ata 6 mois tolala ka libanda. Bon, au moins il y a un village, za loko la ville te. Donc, oza e bandeli ya mboka, ozo mona tisuka mboka. E ndako ezaka ngambo, na ngambo zela na katikati, eza na ba venite. Nani ako yamba yo, pe ba yebike bolingaki de bobo matata na bino na mama na bino na kindoki. Mboka mo wimba ba ina biso. To fanda libanda, nzo keza kalikile po totanga te. Ye a desida ke jamais ako tangisa mwana yambanda te. Or kuna na ba village biloko nyoso mbongo nyoso ifuka boteka biloko ya bilanga boteka baloso banguba ndebo zimbongo ya kotangisa bana alors lokola yenda zalaki kolona oleka sialo batana papa keno na boika kotangisa bana me akoseli biso kindoki reputation beba alors mukolo mosusu nde papa kama bolingo lisusu tango sharia zo bela na butu ne papa ye kozwa biso aye kozongisa biso na ndako metofanda lisu na kati ya ndako te na kati ya lupango bazalaki na ndako na ya mnene mesima bazalaki na kamwa chambrete ya basoso nde kote batianga na Charlie poto za kindoki esuke la kuna soki tokolia basoso na kindoki tolia yango kuna don to fanda kuna ngana Charlie mutu akipaka biso azate basuspendre ko pesa biso na biloko ya kolia na kolata balobike soki bapesi biso toko kangalisu bango de plus alors tokola na souffrance. Alors eye ko sale ke bana na ye babandi ko tanga liboso na biso. Baso tanga wana nde sengo ya mama po bana ne ba evolue me bawe ya moninga ba evolue te. Alors ezalaki souffrance vimo bimba. Te na ndenge ko ya kokoma papa souci si ke ye ko zwaye komona bana oyo nga na botama na bango age moko bazwi ba certificat ba mati première CEO. De papa lobi ah mbele pe mwana nanga koti premier CEO na zangi sika ke classe pam lokola papa zalaki moto ya melangwa alobi bon ndenge zabo ya tandenge mama linga ka utangi sabangote na moko na kobando debrier na ndenge ya kimobali il faut ka batanga tala sikali susu soni mosusu ya mibale yango wana oli ata ati kabiso ndenge wana bana obiso to bota mana bangwaji moko bakoti premier CEO me azui biso atie biso na premier primaire. Bon, lokola na village choix ezalaki penza tete ndimika nenge wana e kokoma na classe ezalaki scandale ngai na Charlie to bima penzo ndure biso nde ba enseignant ya baninga na biso po to bimi penza batata na mama ya classe tozotanga na bana mike koseka kabiso ekuna na classe bayebi talaka village histoire nyoso yebani bayebi ke baza bandoki donc ba coffret biso na suka baba kuna tokosangana na bana musute tozalaka kaka na via ndenge wana kama menzamba sunga kibiso nzambe tozotanga kandenga ataba bengane biso 6 mois donc 1 mois papa soki azuna no mbongo te mama kondimate bafuta biloko na bangwa belanga pona biso tokola na passe alors eye ko salema toleki deuxième primaire kokoma na deuxième parce que tango to bandi classe papa olea sombe la biso bilamba me azika ba bilamba ba leki na biso mi baloyo batika poto zalaka na bilamba te ba bilamba yo bango ba lata kali susu te na ye ko pesa biso to lata kokoma na deuxième bakambe kole balobi mwana mobali akokota na bilamba ya bana basite souffrance ezo bakisama papa pe milangwa makambu nyoso negligence et comme souci à classe ezalaki
nazalaki obligé na zwa tonga ya maboko na zwa jipe ya leki na nga wana na kangisa wana kati po ekoma ka kilote na kende klasi. Kameme papa abundaki nenge wana mebaleki na biso baza na vie bonheur. Mama pe kotoyo souffrance na biso ne sengo na ye. Alors tozo mata kameme malembe malembe na ndenge eko ya kokoma ane scolaire 2008-2009 nde ane ya makambo. Wana nde zo ya sika kukuta ngana Charlie tozo ya kobima na deuxième CEO poto mata na troisième. Me eye kokuta baleki ya biso bazo tanga deja kakre mbo pa gende 5e. Balingi bazo a diplome me biso ba yaya toza na ona nivou ya secondaire. Alors, ane wana totanga ka nenge tomesana. Papa azo bunda na biso kokata bambila po azo akambongo akotangi sangana Charlie. Mama a bloka deja biloko nyonso ya ndako na ba biloko ya bilanga pona ye na bana na ye. Kameme totanga mpe bien kokoma na examen ya suka ya mbula. Nde bakambi ekole balobi moto ya zana nyongo ya ekole akosala examen te. Alors, eye kokuta ngana Charlie toza na banyongo. Na bana ya mama kuna baza pe na banyongo. Biso tozongi to yebisi papa, baleki pe kuna bazongi ba yebisi mama. Papa zalaki na mbongo na maboko teme, zalaki na 3 bido ya mafuta ya mbila, koyoka sangwa ngwa kangisi na velo, alandi na village place wenze zalaka. Po na ba village nyoso ba wenze zalaka te. Alandi kuna nzamba sali grasi ba sombi, mbongo papa zwi na 3 bido ya mafuta ya mbila, eleki nyongonga na Charlie tozalaki na ngo kuna. Alors papa zwika ndambo tozalaki na ngo bezwe, apesinga mkolo ke bomba, okufuta pepo na leki na yo. Na bombi mosusu mbongo na ye azongisi na yango na posha fa bombi yango. Mama na turu na ye pe azalaki na mbongo na maboko teme azalaki na loso. Na depo loso penze bandi mabele pene simba twatira ndako. Ye pe abimia bandi koluka batu ya kosomba ye loso. Nzoka soki mutu anyoko la kabaninga nzambe pe ayebaka kupruve ye. Oyebi mama atambola. Meloso emona na mutu ya kosomba ngote. Kilia amona na te, akitisi na talo, me mutu ya kosomba loso azate. Alor, tango shika, amonike mutu ya kosomba loso azate, ndia yeko defa mbongo ya papoyo etika laki, na mbongo ya mafuta, purke tango, bakosomba loso, akosongisa yango. Po badefi sana na shambre na bango biso libanda na kamwanda kuna biso obalo bakere ndako ya kindoki. Tofanda kuna badefi sana na ndenge na bango nzoka nyongo ndeko ya kubenda makambu nyoso po eme melangaliwa. Alor, na tango tosali beksame shili, tokomo zelisa proklamasyon. Trua juru ava proklamasyon. Papa moni bakilia ya loso. Papa yeko kanisa nyongo na yoyo, ayepe kanisa lolenge tokolata mkolo ya proklamasyon. Nde papa ye na bakilia ya loso, ko propose mamake, bate kaloso, komsa futa nyongo wazana yango, asombe la biso bilamba ya kolata mkolo ya proklamasyon, asombe la pena bana oya ye, bilamba ya kolata mkolo ya proklamasyon. Loko laka mama yoka kisijia kosombe la Benjamin na Charlie bilamba, mama image change. Alobia kufuta kanyongo wana te, loso na epe kubimu wana te, po papa za deja sispe ilfu izalake, papa pe akomi ndoki, nde tozo lingato lia ye. Tango si kaikomi ndengi wana, ye na papa ikomi neti mwa tiraema. Ngana shali kote o tango tuyoki bazo sombe la biso bilamba, telema tozalaka na bilamba te. Ngana shali tozo sepela, po tozo lata bilamba ya sika. Ko sepela na biso wana mamezo bakisa ye lisusu kanda. A décidé à lobby loso nangi kobimate papa zolinga sika kende kozwa ngona makasi nde yake ko kanga porte tango a bloqué porte papa tindike ya kwei ko kwei awana azwiba mai wazalaki ko sokola basani parce que azalaki ko sokola basani ba mai wana ya basavona ba salité ya ba mafuta ya biloko kolia ole a sopela papa mutu bazo swana to a sopela biso bandoki me mama azwi yango a sopela yango bakilio ba yake ko somba loso kebo longwa wabino boye kokotsa mobula ndako na ngabolo na kiloso e tango papa munenge wana nde koma bitumba entre ye na mama na bitumba wana mama lokota bambu akata papa pota biso to lela mkolo wana parce que to kanisa ma papa miso ekufi akate pe awali kole aliso makila bilamba mobimba nde papa kweshie na bitumba wana
nde ma papa komo beta yesi kana kanda ya poto ya zoki nde mama pe azoki makasi vraiment mino mi balé bukani batu ba monike oyo koko ma danger ba eko kabola bitumba mama si katango a remarqué ke azoki makasi ndalo bi lelo nangai nayo na bandoki nayo tozozanga ndako oyo zela na sikisa ndako lokole zalaka ndako ya bakasa eza ya batolete azui moto po ya kotia likolo ya ndako yena papa bakomo wele na moto wana na kuwele la moto wana nde papa camarade na ya yeko tuna Jérôme likamboni po papa kombo na Jérôme Jérôme likamboni na mwa sibwe bozokisa ni makasi bo papa sika azo baluka po akende kotala camarade na yazo lobani ko baluka wana na distraction na mama dusoli na moto atie likolo ya ndako sika papa alandie na genu ya loboko sika ye azo beta mama pe azo linga baluka po akima aye kokutana na genu na loboko mutu akwei akangami azolo bate azope mate batu bakanisi mutu akufi nde kosopela ba maya ezo simba te ba memie mbangu na centre de santé ezalaka kaka na mboka kameme ite hôpital wana meka nzamba eko sala grâce mama aye kozongisa pema abandi koloba tango afongoli misu mbala moko batie ba serum papa sikana kalikile na ya moni lokola azoze la serum esi les occasions azonga te kaloso nde papa tiki mama na hôpital azongi mangwa ye koteka loso nyonso tango papa jui chasse mobimba mbongo ya loso papa place nga na pesa ka fote ya papa ezanini oleaze la kanda nano ekita temperature ekita bongo asale la mbongo papa kana kati ya kanda lokola pe dringe ya masanga alobi lokola mwaso azokisinga akozwa ta san frère loso yote pe lokola bana na eba tondisi ba valise ya bilamba wa nde azoboya bao bazangi mama balata komsa bana na ye bakozwa bilamba tena zosombe na kaka bano bazangi bilamba papa zwa mongo na nyoso akeko bombe pe kamarade na ye ndambu kaka mke aye kosombe la ngai patalo ya jini na tricot ya Lacoste na bosa na kango te parce que nde memelanga liwa e asombeli Charlie kamwa robe sika tango sika mama bimi hôpital na pokwa aye kokuta bana ne bazwi bilamba te basombeli kaka ngana Charlie e en plus mbongo nyonso ya loso ayebi destination na yango te nde pesi sika mama kanda mama penza alanda ngana Charlie na ndako alobi bino pe bokolata bilamba wana te tokotala entre ngana bino nzoka diable place kanda eza nde place diable a renyaka na kanda wana mama ndenge ye moko akonfesaka parce que akomi mpe kotemoigne je crois na bemission mosusu bokolekisaka ye aloba ndenge ye moko ayoka kati na ye ndenge ye moko alobaka lobaka ke ntango kaka abimaki libanda nsima ye kolobela biso keno tokolata bilamba wana te abandaki omona kaka ngana Charlie nde tozosala vi na ye na libala ezala bololo alors mpo na ye ayaki kosuka alobi vomie na elimine bana oyo komsa na tikala kaka ngana bana nanga wana kimie kokota na ndako ya libala nde cause mama sika koloba vomie na boma bango komsa na tikala libre nde ake koluka poison je crois aux anakati ya Congo bo este ya Congo eza mingi repite na poison e ba poison kuna eza mwa mingi eza na bakarwa eza na ba bo lokola mama yebake bao baza bando kipe ba yebi bakisi nyonso ya ba poison yo soki na tie poison ya muke ou bien ya ba poison ya premier categorie wana ekosimba te nde mama ke koluka numero penza 1 ya poison bo biso to benga kango na soyeli bulongo moto me poison wana ba gene mikolo na este bazo benga ngo sukisa ba mosuka non rapide parce que le kina acide na makasi mama zui mulangi mobimba ya poison wana ye ko bomba na se ya matela place o balala kana papa po papa amona ngo te a bombe yango kuna ndenge ye moko kaka lobaka alobaka ke poison esala 2 jours po aya kotiela biso na biloko et je me souviens 2 jours wana zalaki ko kende retraite na église na bango parce que azalaki pe ko sale la nzambe na église songolo e yango na yebisa ka bandi minyoso na mokili mobimba ke
ko se tromper te na batu o bakenda ke église eza na batu mosusu bakenda ke église kapo mokilemo na bango me bango na nzambe bayebanite baza wana po na propre intérêt na bango e yango nikamu sakanga azokende retraite me abombi poison e parfois tango to solo la kapo to solo la kapé na tuna ke mama est-ce que même maté ya mikolo wana ya retraite za la yo lobela yo atelo kote nzoka mutu mabata yo ki maté ya changa kate oyebi na tango wana nde yeko koma mukola ya proclamation papa alobi Benjamin Charlie Bola Tabilamba na kendo tika bino proclamation to latika bilambo yeko bomisa biso ale biso wana na bana na eba lati ya kala bazo kanga bilonge tali biso te tozo kende proclamation mama tikali ye moko na kati ya ndako tango tikali alobi meilleure occasion yango nde yeko lamba fufu na nyama ya mboloko oh, bandeko alambi nzungu moko biloko ebeli sima ya wana ayeko kabula basani misatu sani ya papa sani sikayabana na mibale na ya ngana Charlie nde trua basani oya kaboli bandeko nazo yebisa na bino mokilimo bimbake enemi nayo akotika la kenemi nayo emoto oya ze enemi nayo ata soki azo salela yo bolamu kebaka bolamu nyoso eza bolamu te oyebi mama yeko sala jeune nini na basani oyo sani ya papa tie misuni mibale sani ya ngana Charlie e yabana na ye nano atie musuni moko na mikwa oyabana na ye mekokoma na sani ya ngana Charlie lokola azo tiela biso poison ayeko tia si morso ya minene sani wana plein na misuni nzoka eza style ya yeko lakisa biso neti alingi biso nzoka nde kati na misuni wana poison eza e yango na lobaka na bato ke bolamu nyonso ezalaka ya kobetela yango maboko te oyebi mama azwi molange na ya poison vraiment nakanda azalaki na yango olia respecte na badose alekisa ndenge ye moko alinga mpo tokende libela asilisi ndambo moke ya poison etikalaki azongisika na se ya matela atie biloko wana toza na proclamation loyenge toyebe eloko te nzambe asali grâce biso nyonso tozwi ntango tozwi papa alobi e bana na nga nyonso bazwi ale bakamarade na nga boya tokende na sombela bino masanga mpo papa kaka lingomba na ye masanga lokola mpe azalaki na mbongo aloso mwasi azokontrole yango te ale ake na nga nda masanga nga nazwi baleki na nga tozongi ndako nazoloba na yo mama journaliste mama mukolo wana ayaki koyambela biso tina balabala bana na nga félicitation azotombola ngai azotombola Charlie nzoka eza façon mpo abungisa bamakambo tozalaka na yango entre biso na ye e yango ngai uta mukolo naleka na événement oyo e, moto akosekisa nga libanda me natalaka mingi na miso ya molimo mpo koseka nyonso ezalaka esengo te oyebi ntango ayambi biso kokota tozokota na ndako ndenge moko alobaka alobaka ke présence kaka yanga na Charlie akoma koyoka somo moko na kati na ye akoma mona on dirait bako découvrir ye nzoka mutu mabe même conscience na ye travaille kaye mama tangwa ye komona ke soki na tieli na tiki bana nyoso ya mbanda mibale bakufa na mkolo moko bato bako remarquer ke no ngai ndenge za bwana salela mayel nabo mamoko lelo comme ça ndambu muke poison etikelaki sima matanga yo moko na silisi mosusu sika ye komona mutu batombola ke na ndako héritier héritier kaka nga mwana moko ya mobali mama ye komona lokola mwana ya mobali nde papo ya preferaka vomye na banda na ye na ya kosilisa na Charlie alors bandeko yango na ye bisaka bana na nzambe ke moto ya mokili abangisa yote nzoka mama azotiela biso ya ye programme na calendrier or nzambe mpe aza na oyo ya ye programme e yango nga nalobaka programme ya nzambe nde esukisaka baprogramme ya bato ya mokili oyebi mama ntango ka tobimi kochange babilamba mbala moko abengisi ngai alobi benjamin biloko na yo akolia eza likolo ya armoire alors yo Charlie na baleki na yo c'est-à-dire bana na ye apesi sika bango musuni moko wana na ndenge toyaki kobimisa biloko tofandi na kati ya salon me mama fandi na porte mpo na kokontrole mpo bana na ye basimba biloko yanga te mpo ntango na ye kofongola biloko ah misuni ebele ebangisi nga mpo na vi na nga natikala komona misuni te na sani ah me o likambo natuni mama biloko oyo ya papa ubie ya ngai
alobia omonenge yo lenga kasoki omoni biloko nzoka tangwa lobi nenge wana ngayo lena yebake mutu azene mbi na biso mengana komo mona plus intérêt a misuni wana lokoso ya misuni lokoso ya kolia ememisa nganga etango na mona kiango na bandaki kolia tango na jolia na ebandeli biloko ezalaka bien mais comme poison le kaki na silisa biloko wana te ndenge nazokoba na kolia ndenge na bandi ko sentir déjà mal à l'aise na kati na ngai kokoma soye na musuni ya misato na komo yoka munoko nyoso ezopela moto kati na nga pe moto e, na bandaki komela mai mingi mingi nazomela mai meposa ya mai ezosila te na silisa kolia te na sokoli maboko kotelema baleki batuni nga na lobi te nayoki mabe balobi kende kopema na ndako tango na bimi libanda mpona kende na kamwa chambre na biso ya libanda kuna mbala moko mama ye korekipere biloko nyonso nga nasalelaki mpona koprotege bana na ye abimi na yango libanda abaluki na batoilette wana ya mboka azindisi na basaani mpona koboma trace alors kuna na ndako moteme ezobaluka nga nakomi koganga nazolela mama ye kotelema na porte alobi yo benjamin kindoki na yo tina moi bozotungisa biso tata mokolo nini ozolela nalobi te mama nazoyoka mabe eza kindoki te alobi ye lokoso na yo wana olieli ye kuna na proclamation sikoye awa lisusu basi olie nde ebele bo abandaki kolobela mpona koseparnye na dossier keno ye moto apesaki nga biloko botelema ngai nakangaka mpenza maloba te nayebisi ye mama te tuna ata bagrase mpo mwana na ye aliboso kombo na ye grase ya mwasi wana nalobi tuna ata bagrase depuis ntongo toli esika te kolia na biso ya liboso kaka biloko opesi biso mama ye moko ndenge alobaka bimi libanda maloba wana abandaki komona ke soki papa aye parfois nakoyebisa ye keno kaka awa nde toliaki comme ça papa koremarke ke moto abomeli ye mwana eza ye mama ye komona vomie ava papa azonga na ndako asilisa ngai nde mama juge bon aya kofinyanga kingo na kati ya ndako wana baleki bazosaka na libanda ayaki na liputa na ndenge azokota na kati ya chambre nga nazomona ye malgré libumu ezalaki koswa me miso ezomona mama ntango akoti na remarke kaka mbala moko abwakeli nga liputa wana na miso mpo namona ye te sika nga nazolinga nabimisa yango mbala moko azia mateli ngai afinyi nga na kati ya makolo na ye sika maboko nyonso mibale azofinya nga na gorge telema moto asi afinya moyen na ganga eza te mongongo esi ekangami nde nakomi kaka wana nazonguluma sika makolo na nga ndenge ezobwaka na mbeto nde eloko ebikisanga ntango makolo ezobwaka nde leki na nga lobi amenini kuna na kati ya ndako bazoya bango nyonso misato baleki na nga mbangu koya bazoya mangu yayoki lokito wana asundoli ngai na liputa na ye aye kokangela bango na porte ke tobima nazalaki kopesa ekisi abimi libanda atindi bango bakende kozwa nzungu epai ya mama chantal na suka ya mboka charli asuspecte aboyi kokende koboya wana ye na charli ekomi bitumba mpenza nde mama leki nakanisi bokomona ye na bafoto ya enterema mama leki leki ya mama kaka oya mbanda akola mpe kaka na maboko ya papa abalaka ndako mibale nde ekabola biso na place abala ntango ayoki mobulu koto epai ya yaya na ye alongwe na libanda na ye azongi nzoka makambo nyonso mama oyo azosala biso eza kope ya ye na leki na ye eyango nayebisaka bato keno kebaka na bato nyonso bakolaboraka na baenemi soki omoni ka moto atambolaka na enemi na yo basololaka na enemi na yo ata yo na ye boza na likambo te parfois enemi akoutilize ye mpo bazwa yo mama leki ya ye atuni yaya na ye yaya na ye asinyale ye keno deja na sina pesi ye po azome nazolinga akufa ava papa na ye azonga nde mama leki alobi ndenge balobaka bango moko keno olingaki osala mabe kobuka ekingo soki kingo ye finyanaka mbele na matanga balinge bamona kingo eza ya kovima ndenge eza boye otikela nga na boma ye nde mama leki sika azwi place ya yaya na ye akoteli nga na kati ya ndako atuni benjamin nini nalobi te mama leki nazoka libumu mabe me mama azofinyanga kingo alobi tika no makambo ya mama na yo yebisa nga ndenge ozoyoka ndenge ntango nayebisi ye alobi pasio nga mpe elingaki eboma ngai na epai na biso ava na yayo epai ya papa na yo bima nasalela yo kisi
oyo basale langa pona bik tango na yoki mama leki tozala kanena likambote ndazo salanga kish na lamuka ki na meki meme ko se forcer na tambolanga moko atako pase za laki makazi kokoma libanda nzoka nde ko finyanga na kish soki basangisa ni na kati ya mai me loko na remarka ki bayaki na liboki ya pilipili batuti yango basopi na kati ya mai wana nzoka kisi yango nde ya kosala lavema nama ya pilipili na biloko mosusu nini batia na kati bango moko nde bayebi tango na yaki kosala lavema ya mai wana nde ko perdre connaissance na bambani na kati ya douche e bango moko yena yaya na e babimisinga na kati ya douche balatisinga bilamba chimande babeleli bavoisin boya bavoisin bayebi histoire onyoso te kaka secret yaye na yaya na ye nde baye komemanga mangu na hôpital kokoma na hôpital baminganga pe ole basala nanu examen bango bazo traiter na bango bazo traiter nzoka bazo pesa na bakisi mosusu eza contre mutu ya poison bango ka bazo traiter nde ite moko ya hôpital tango bateka ka ba serum nzoka serum ya glucose eza contre mingi na mutu ya poison tango bateka ka yango abandi ko remarke libumu nange bandi ko vimba mais pas nos petites proclamations mais pas sinini oyo nde abandi ko ningisa kanga azo belelanga benjamin na ko benga munganga wana nga sika na ku moyo ko ndire bazo benga nga mo sika na libulu bon na zo yo kame moyena ndi mezate bon na ndi na yebate force moko ka ke yelanga brusquement na ndenge na yeki ko situka présent na fongola miso bo bato ba entourenga na kati hôpital tango sikara moni bato ebele na mo ndenge na sina vimbi nde na kanisi makamu nyonso mama leki na mama basalanga na ndako na bandi kolela papa bien dringe ya masanga olena no atuna ngai benjamin nini papa kana milango wana alobi bo bande kotokende luka bambongo baminganga bazosenga mama alufonsine kaka mama oyo ya mbanda tikala ozobatela mwana nde garde malade na ngai makambu mama oyo asalanga na hôpital ti ekoma na niveau na komi oreklame bamingaka babenga na ye osi omona garde malade soki azotelema na mbeto ya malade ye azofinya ndenga libumu serumu ezalaki bien na misisa me mama soki atalika baminganga baza te akobimisa tonga akotisa yango na misuni cetadir susi na ye kaka nakende komisana atikala libre alors na kati hôpital nde liwa eyaki liwa tango eyaka vraiment mutu ayebaka te meme nga mutu nazotatola nga nayeba te ke nga nakufi me mpona ya koyeba ke nakufa eza tango baye kozongisa nga envie naye kofongola miso naza na kati ya serke na so ya mabele po basala deja enterema nde nga koya koremarke ke nakufa me lere nakufela na hôpital nga nayeba te me na kati hôpital ava nakufa nini namonaki eloko ya liboso nayoki mungongo ya mutuka ezoya voi ya mutuka vuvume na baluka boye mutuka yango eye kotelema juste na porte hôpital ntango etelemi namona pembeni deja mutuka bato babimeli wana ebele bazoyemba makelele ya bato wana awa na mbeto ekomi ondire bazonyonga ndenga motema bazokamba sikapasi wana nga nakomi koganga bandeko boloba na bato wana balongwa wana na makelele na bango na mutuka na bango motema ezopelanga moto bato nyonso na kati hôpital mbala moko babaluki kote porte eza batala kuna bango bazomona mutuka te telema bayebi ke nazalaka ndoki selon histoire ya mama ndenge akosela biso makambo bakanisi nazolakisa nde bango makambo ya kindoki bawololinga sanze pe kindoki na yo ekosala biso eloko te eleki evenemen wana après namona na mire hôpital ekote nazalaki kotala boye namoni na mire eloko moko ebimi lokola ecran me namona na eloko wana nga mutu lisusu nalali na mbeto me nga kuna nde nazokima mbango sika mwasi ya papa azwi libanga ya monene azolandanga mpo abetanga na turu na nga sika nakomi kogangaka mama nasali yo nini mama sika ntango nazoganga mama nasali yo nini tika ngai bato nyonso batali baye komona mama azofanda pembeni ya porte ya kobimela libanda me nga naza na kati ya hôpital na mbeto ya hôpital sika bato nyonso papa moko malade lokola nga azwi courage atelemi na mbeto na ye ayelinga alobi nzoka kindoki mabe nde omemisa mwana ya bato ngambu tala place mama afandi me yo awa ozobelela ye oza ndoki yo apamela mpenza ngai
bazozo akaka ngani ndoki mama pe kuna zo simba matama lobi eh boy mona nanu ngambo na sina memana mwana oyo makamunyosu kaka amemisakanga nzoka kozanga koyeba nzamba zolinga nda lakisanga ke lelo soko zo kufatala mtu abomio yo yeah. Me discernement ya koyeba biloko wana ezala kate alors na mona ikra wana elimu na yango nena mona na se ya mtu kawana nyama moko abimeli kama la moko ndire koya koti na kati hopital omoni nenge hopital bambeto ezala kaba malade nyama wana s'intéresser na bambeto mosusu te me aye juste kaka na mbeto na ngai alongoli sikama nzaka na mino telemanga nazo mona ye na bangi azoli nga memanga ngai na boy ekomi bitumba entre ngai na nyama o me tout le monde awa na hopital bazo mona te e tango nga nazoli nga na bunda nzoka papa si akomi na Charlie papa asimi nga maboko pona beta nyama wana te nzoka bango bazo mona nazo buda dale vide. Et yango se pour cela bon mona ka batu ebele avant akufa parfois ko mona za komi bwaka bwaka batu mosuba kanisa ka souffrance ya liwande mutu azo bunda ndenge wana nzoka eza na eloko oyo yaka wana pona kosilisa maloba na makasi ya mutu ya nzoto avant ke bakende naye me nga nazo ebate tango kanya mona komi maloba o na zalaki oloba ekangami nazo linga lisuna yebisa papa keno tika ngai na beta nyama o mwana loba ezate papa bloqué nga maboko Charlie le kinanga a bloqué nga lokolo moko mama po ya Alfonsine ya mbanda a bloqué nga lokolo mosusu pona sala mufumate me nyama wana zo forcer kaka me mangai na komo bunda wana me na remarquer makasi nyoso ya nzoto esili brisque maka kabwe makasi nyoso esili na komika kaka wana me matoi nanga na miso nanga ezo mona biloko nyoso ya mokili e na zoyoka biloko nyoso ba mama bazolo bawo. Mais moyen lisusu na ya nola bango na masolo ezate. Nazo tala bango me bango bazo mona nyama oyo te. Tango na tikali wana nde na mona brisque ma batole nyonso hopital e baluki e community victre. Ah, na kokama wana tika nazo mona tima pata me na mona mutu moko azo kita kuna likolo. Alati penza pembe makasi. Me nakolata nena moni maboko na ye kotoyo azana fimbo ya mulai. Me kotoyo ya simbi bo. Nzoka asimbi ndeka mwa livre ya muke. Namona mutuwa na zo yaka wa ayeko telema na batol. Me nazo mona ye na kati hopital. Tango mutuwa na telemi ndia zui fimbo ya yaki na yango. Nga na zo yeba tenzoka za mutu tenzoka anje. E lokola nga nanu na yeba anje te. Nani ako yebisa nga mutuwa za te. Namoni ka mutuwa na zui fimbo. Abeti nyama oyo nyama oyo asundolinga na mbeto abwakinga mbala moko nyama akimi nde ye kuna likolo abenginga Benjamin na ye kozwayo ah, na stuki na bandiko tala nani oyo azongeli mbala mibale Benjamin batindinga na ya kozwayo tango azongeli deuxième fois nga na tomboli sika miso pona mona yes kazande kwa papa azande kwa mama ou bien nani ayeko zwanga na kotombola miso wana na yoki awa na mbeto bandeko ya mokili bakomo lobisana na mungongo moko ya se penza keno o bokanga mwana miso akufa miso polele te nga moko na matoi na nga na yoki yango sika ezole kelangai eske nga nazo kufa to bango bazo mona mutu oyo te sika nazo linga nas defendre ke nazo kufa te me mwaye maloba ebima esa te su mama moko atelemi aye kokanga kanga nga miso arrange nga or na tour ya liboso nzamba sunga ke nga na eko fongola lisu miso ko fongola miso wana telema bakanga ki deja na fongola boye mutu oyo azala ki likolo azali susute ah. Pourquoi bakanyinga miso mutu ya kewat nazo luka yeme na yoka pembeni na ngana mbeto awa ndako mikoloba okolukanga kuna te nazao na baluka boye atele mi pembeni ya papi e ya papa pardon me papa zo mona ete na lobi Benjamin telema na kende token nazo bunda na telema ngana zo kokate yemo kwa fandi singa na mbeto hopital tala sikandenge fenomena aliweza ngana fandi na mbeto. Me awa na mokili bazomona ka ndenge balalisaki nga na mbeto ndenge naza nzoka nga na sina fandaki alobi na nga nini alobi Benjamin esko yebinga na lobi na yebi yote tango na ningisi mutu alobi telema nazo kokate kotelema nda lobi talanga na elongi
tellement ngana fandi ya telemi na tombo liso miso pona monene longi nde ba mama ba répéter toujours même langage na bangoke bokanga mwana miso akufa miso polele te tango kaka mama wana yaki kokanga miso mbala ami bale pa kupire pe ya matoi e kufi nazo yo kaliso biloka mokelite nazo mona liso mutwa mokelite na ndenge bayaki ko kotikala wana nanga na nzoto mengana tikali komona ka tata moko wana e tango tata wana alobi telema nazo kokate ya kanginga yawa atelemi singa na mbeto tango nazo tika mbeto pona telema na sentir koningana makasi na kati ya nzoto kolenga wana na ya kotelema boye pasi nyonso nazalaki na ngwe sili malade sili na telemi na lobi oh oyende ko bikisa nga na yambiye na kingo na lobi papa merci osungi ngai alobi sava yaka tokende nzoka malade nyonso batu bakufaka na yango limite na ngweza la hopital limite na ngo na mbeto etango moto akufaka nzoka tokotaka na changement de vie nzoka l'air na zone ningana wa ko lengo na zalaki olenga pona telema nzoka ndebo kabwani ya mulimo na nzoto etango kana tiki mbeto awa na mokili bamoni pe maisili balobinga na kufi or nga na bandi via sik e yango nazo yebisa bana na nzambe nyoso na mokili mobimba liwa ebangisa yote liwa eza suka na biso te nzoka liwa tomonaka eza nde transit eza nde debi ya via sika eza nde debi ya mobembo ya sika e tango kaka wana oleto kende mbala moko na mutuana mutuana alobi Benjamin totambola kabo ete tofanda na kwen hopital nzoka batu nyonso meme bakufa kana bafamili na biso na tango moto akufa kakenda kesikate na tango moto akufa kazala kakele kepa na ndenge bobanda ka ba ceremony oto kende na morgue to salabo na ndeko na bino afandi wana azomona bino mebino bokomona ete e makamu nyonso bosala kana bamatanga na mokufi amona kabino oyebi tofandi na kwen hopital me batu bazo mona biso te batu bazo lela eloko na banga kanza mbeza nini kamwa livra yaki na ngo wana tango alekisi kaka nga ngo na miso miso efungwami me connaissance yako yebake oyo papa oyo mama oyo ndeko nanga ezalaka te nazo mona ka batu bazo kweya bazo lela nzoka bazo lelela nde ngai sika nga na turu nanga nakobi koyebisa ye me batu oyo mutwe koswa bango te kende kopekisa bango yepe na azolo bananga tika kaka balela nzoka bazole lela nde ngai tinde yesi kamoni nazo tungisa mamingi na lobi ah Benjamin ozo tungisa mamingi esko yebi teke kuna nde uti ah, tango lobi kuna nde uti na tiresi katansyon na tala na mbeto kote batu bazole lela kuna na mona ngao yo na telemi na kwa hopital mengali susu nde bazinge linga basi balalisinga na mbeto bazole lela ngai chika efe ya ngako mimona na komi double ebangi singa na lobi ah, nenge nini nga na telemi menga lisusu na za na mbeto na lingi na zonga kuna blokenga alobi kozonga kuna te tango ya kuna esi esili yofanda kaka na zomona na nenge baso linga nzoto na ngai ba maputa po bazonga na ngondako nga moko na kwen na zomona bande konzoka nzoto oyo etungisa kabiso nzoka eza envelope pamba e yango nazoloba na bandoki nazoloba na bokultiste nazoloba na batu oyo bakanelaka kosala baninga mabe okobebisa nzoto mezoka bosimbaka molimo te nzoka molimo oyo aza na desizion na yango eza nzambe e yango nazoloba na bana na nzambe keno kobanga liwa te kobanga malade te meme si nzoto na yo oyo ya mokili epoli nzoka mokolo ya liwa o oh, molimo na biso elataka nzoto ya sika oyo moto ya mokili asimbaka yango te oyebi na tango wana nga libanda me bazolinga nga maputa nzoka nde nzoto mama oyo azikisa na bamoto nzoto oyo mama oyo alesa poison nzoto oyo mama oyo anyokola desane desane na ndenge batomboli nga wana baye koleka penza pembeni na nga nga moko na ndingai na simba makolo na ngai me papa oyo abloke nga maboko babimi na ngai boye nazomona na baluki na ndenge bakei nzoka bazongi nene ebembe na nga mpo bakende kosala matanga bazongi na ngo ndako telema na bavillage kuna morgue ezalaka te bazongi kaka na ngo na lupango awa sika na kati ya hopital eloko nini ekosalema tango totikali na mutu oyo nde mutu oyo alobi Benjamin ngonga na biso kokende ekoki nde aye kobimisa ngai toye komata na mutuka oyo eyaki kotelema na porte eloko ekopesa ngai kobanga
Olie mutuka etambola na mabele ndenge tomona kami tuka kotambola metango ka tokoti na mutuka wana mutuke tiki mabele ebandi ko matanete avion sikange komi ko salanga som na lobi kitisanga alobi non ko banga te nazo kende juste kotika yo esika bato batina kingana ya kozwa yo place baza bato ango banane alobi okomona bango tomatie na mika mwaka pe na mitunaka makambo na kutana nango na kati espace na yeba ke to bima tozo mata maintenant mon a juste kuna na likolo te ko kitana balabala me balabala place e uta na yebite etango to kitika pambala moko mutu ke kati moto etango mutu ke kati moto na papa oyo a yebishinga ke Benjamin mutu ka oyo etambola kana mabelete ndenge kati moto boye kitasi katola nda balabala oyo tokende tie sika bato batina kingana zoyo place baza totiki mutu katoba diko tambola ngana ye tozo tambola nzoka kotona mokili e matange bandi bazo sala na bango matanga tokei kokoma quelque part alobi tala liboso zo mona nini na bwaka miso liboso na moni biflication ya nzela mibale e na biflication wana na ye komona batumi bale pe bafandi pembeni ya biflication bazo tala kana kote tozo kende meba bapesi biso mukogo nde tato ya lobi batumi balo yo zo mona kuna na biflication bango nde bazo zela yo bango nde batinda kinga na kende kozwa yo ah bachongo banani moyena ye babilongi na bango ezate ole toko mambala moko place bazalaki quelques mètres na batwana lobi to telema to telemi ale mbala moko abandi ko solola na batwana me munoko azo solola na bango ezale so munoko nga na zo kate bakomo loba na ndenge na bango esali nga so mona lobi ah bozo solola na bato munoko ni bolingi bo sala nga nini alobi ko banga te nazo pesa nde bango rapport ndenge musala esalami nena mona moko parmi bato mi bale wana atelemi abandi kozonga na bapa arrière po akoma place biso to telemaki mais de fait mutango azozonga na mona kape azo ya mulai ah sike komi neti phénomène nga na komo mona neti mwa monstre neti mwa démon sike nga komi ko banga nde tato ya lobi o Benjamin mutu ana tango ye kokoma pembe na biso nga na mutu amemaki nga hôpital to komi osukela na makolo ya komi mulai makazi nalo bananga keno tato ya mulai nda tinda kingai sikatambola na enalo bi jamais na kotambola na mutu aboete ideka na nganyo soke baza batu ya misala ya mabena mi longo na loboko ale mbala moko na bandiko zonga mbangu na nzela to yelaki moto amemaki nga kuna alingala ndanga tato na mulai ya bloke ya lobi tikae Na kimi nazo baluka kasoki bakolanda ngai nazo na komo mona mutu katoyela kiliboso boye mena baluka na moni tata wana ya mulai ajongi shikaka pa moko sima sembola loboko boya kanginga kuna atombolika ngamwa pete netika mwa papier alekisinga liboso na ye etango nga na bangi nde mutu wana akanginga loboko moko na mutu awa makolo na ngai simba lisu mabelete akomo tombola nga boy ndazo kende na ngai sikanga panique wana na komi kolela tikanga pourquoi na ndimaki ko yako tonzoka koto ezande bandoki boy nazoka ni sa bandoki nzoka ce sont des anges o nzamba tia bango na service ya liwa oyebi tango tozo kende na ye nazo lela na komo soye manzaka kitisanga parfois ko bwakanga me manzaka nanga ezo sala ye lokote omoni journaliste nzoka ba realite mosuto mona kana ba bibembe bo moto soki nanu akufite ayeba ka realite wana te e batu parfois ba interpreta kango na ndenge na bango or eza verite te eza pe realite te omoni parfois na ba bibembe okendaka parfois komo na mutu mosusu akufi soit tu vas me mettre morgue quelque temps au comment ne bembe mosus e fongoli misu au comment ne bembe mosus e fongoli munoko au comment ne bembe mosus e comme obimisa mai na miso net moto azolela au comment ne bembe mosus e obimisa mutoki net moto anza en vie au comment ne bembe mosus donc e sana ba phénomène wana e belé sale makandenge wana e batu ya mokili ba commenta ka trop c'est leur conception na bango na idée na bango on rezala ka réalité te omona mosusu abondo babomia na makasi bakati eboye bwero no nzoka soki moto kufia wana mokili pa tango bazomema molimo na yo
soki nanu ekomite kote bozo kende efe nyoso kokutana nango na nzela ezonga kande kote na nzoto nayo ngana remarka kyango nde tango na zolela na loboko ya tata oyu nga kuna na zolela parce que avaba zongisanga babanda kisika ko lakisanga film nyoso ya mukili nenge makambo eleka. Alo, tango sika, bazalaki olakisa ngana na yako komprende, tango ngana zole lakuna mekoto na mukili bazo mwona maye zobi manamisu. Mebango kozo wakaka mshwa, bazo longola yango, nzoka kuna ndengana zole la. E tango tokei na mtuwana, toe kukuta ndako moko katikati ya balabala, oto zalaki kokende, nde mtuwana yeko kitsanga na porte ndako wana. Alo, bizela bafongo la porte. Kufongo la porte bwe tokoti na kati. Kokuta na katia porte ata eloko moko ezate. Tukuti kaka salomu nene me ba porte misato. Ba porte penyoso misato eza yako kangamu. Nde tato ya lobi Benjamin, to pema mukeba yako fongole la biso porte. Ide na nganyo soketo za na katia ndaku na ye, si kabazo fongola mtu na mtu wazu wa chambre na ye. Zoka makanisi ya biso batu eza ya kunate. E tango wana na yo kaba bendi porte moko na ndenge akati me mutu afongola ki natika lomona ete. Tango ba fongoli porte wana na lobi nanga tokota. Kokota tokoti na kati ya naku na porte wana. Oleza la chambre talanze la tokuta kikuna. Ezo ngenga neti vikre neti diama. E salinga pandike ba lobi tokota. Na lobi mendenge na kati ya nako zela. Asekia lobi Benjamin meme ba porte mi baloto tiki kuna. Eza ba chambre te, nyoswe za kabanzela. Nzo kandenge tumuna kabatu bazo kufa ba milie ba milie nzo katoke na kesika mokote. Nzo kakuna, eza na trua porte. E trua porte wana eza banzela misatu. E moto na moto wazana nzela na eselo ndenge atambu isa kibomwe na ye. Parfois na emisyo ya sima, toko lakisa, nzela na nzela, ezo kende wapi. Bande kuna ngai. Atabo kufi na mutu ka aksida. Mutu kamoko, mehe, mutu na mutu wazana nzela na ye. Atabo kufi bino, bino nyoso na, na avion, me mutu na mutu wazana nzela na ye. E tango, toko china nzela wana, toko meo yoka lokito liboso na biso, makelele abatu, nde tato ya lobi, Benjamin, kune siko yoke sengo, nde sikaba ozela yo, toko mipembene ako koma. To ya kiko bima plase yangweza lokola, stade moko ya munene mena mona suka na yangote. Ebele ya batu bazalaki wana, bango nyoso balati ndenge moko bazanga na baranje. Sika bazo yemba, bazo bina. Me, plaso to bimela na stade wana, na mona ndambu ya batu balati lokolanga, bazo banga. Bonga na zoye batenzo ka batu oyo na kuti wana ya kukokanisa nganzo kande batu ya mukili. Me le reste, ce sont des anges. E ba anj, bazo yemba, bazo bina. Me si kangezo leke langayi, batu bazo sepela tendenge ni oro batu nyoso, bazo sepela. Nazo ye batenzo kande batu tokufa na bango mukolo moko. Nzoka liwoto mona kana kwen aveni, mtu wakufi ya salibiso pasi na lupango. Nzoka liwa, ikuta kabatu ebele na mukolo moko. Eloko na banga kanzambe, olena yeba ke oya za pembe nanga wa Rwande, oya za pembe nanga wa Angole, mekuna toko mipe ndenge moko. Posto moko ndenge moko.